Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice mobali mabe o balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi Kabulo TV yo Lumière Kabulo réflexion réflexion double CD Fantomas engayo Balobi elala te, elamuka toujours. Balobi to s'abonner, chaîne eza moko. Ça c'est DJ Maboko, taka ngai na s'abonner. Bongo bino. Tomoni yango na YouTube toza wana moko kaka. Réflexion tobandela, réflexion. Réflexion lumière Kambolo. Yango wana ba like esala biso bien. Tozala na nsima na po esala G. Bongo toujours. Réflexion, réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne eza moko, bo s'abonner, bo s'abonner, bokozala déçu te. Lumière Kambolo TV. Bonjour na biso banso, ezali nga ndeko na bino, nabengami na kombo ya Kambulu, nasalaka na emission na chaîne tele oyo ebengami Reflexion. Chaque samedi na 19h30. Mbote famille la réflexion naye mpona répondre na question ya papa lumière. Papa lumière atuni biso boye: pourquoi ezalaka kobengisa mobali toujours ezalaka toujours problème, mais kobengisa mwasi ezalaka problème te? Ngai nakoloba boye: kobengisa mwasi to kobengisa mobali, nyonso mibale ezalaka nango problème te. Awa tozolobela kobala te, mais tozolobela kobengisa. Ezalaka nango problème te. Ekomaka problème nde ntango baretombées nango eyaka, c'est-à-dire baconséquence nango oyo eyaka nsima. Yango moto etiaka yango ekóma noti ka moko à revoir. Mais kobengisa, les deux côtés eza nango mabe te. Baexemple eza nango ebele. Ntango mosusu motu akokanisaka non, kobengisa mobali nde moto ezalaka problème te. Problème mpe eyaka nango mpe na moto mpe abengisaka mwasi mpe soki esimbi te. Nde balobaka esengo soki elanga eboti mbuma malamu, kasi soki ya mabe, mpasi ya pamba. Eyemba nango ro elanga: nalonaki bolingo, na récolté trahison, na récolté déception, tika nazwa mayele. Ariana, esengo soki elanga eboti ngo mbuma elamu, soki ya mabe, pasi ya pamba. A baninga, nalonaki bolingo, na récolté déception, tika nazwa mayele. Ariana, tika nazwa mayele. Ariana, donc eza nango ndenge wana, les deux côtés. Mpona kozala mpe na baexemple oyo yali ke mobali abengisi mwasi, mais ntango mwasi aye, amoni ke mobali oyo abengisi ye, par rapport ya mibali mosusu, amoni ke nde mobali na ye, donc eza so ye te. Akimi mpe mobali na ye wana, akende epai ya mobali mosusu. Toko mpe tomona mpe ke mobali mosusu to aye na mwasi na ye nzela moko telema, ye aye okuta na mwasi moko ezali azalaka deja awa, aza deja mokanda, azalaka na ndako. Mobali mpenza akimi mpenza centre ko akende ye kokɔta libala mpa ya mwasi azalaka na ndako. Azwi kutu na mwana na bango ya liboso, amemi ye, bakei na bango libala. Donc déception eza nango partout, les deux côtés. Alors ce conseil na kopesa na vie, selon principe oyo ya ngai ndenge ezalaka, faut ozala toujours na vision de loin. Oyo nga nalobaka, zwa idée ya likambo ekosalema un jour, mpo ntango ekosalema eswa yo te, mpo oyebaki ekokaki nango kosalema. Seul conseil nako kopesa nde ozala yango wana. Merci famille réflexion, ciao.